Bonjour mesdames et messieurs, très heureux de vous retrouver encore très très nombreux devant vos postes téléviseurs, devant vos laptops, en train de suivre votre unique émission qui vous aimez bien, Piste d'opinion, avec moi votre humble serviteur, je suis Mponga, le fils du peuple, sur le 3W, hein, BTV 3 Télévision, une chaîne qui a toujours passion de vous servir, de vous informer à temps réel. C'est pourquoi aujourd'hui vous remarquez que nous sommes de la commune de Lemba, plus précisément sur la route qui mène vers le terminus. Naye awa tokutana na bacombattant, parce que yobi nde tolobaka zanga nyonso, mais zala na base. Babi base nde epesaka pouvoir. Mais na makambo eza kose passer na République démocratique du Congo actuellement, nde boyebi, CENI azocontinue toujours koorganiser baélection na mboka na biso après avoir eu les élections au mois de décembre 2018, élections législatives, provinciales et présidentielles. Malgré toutes ces élections ont été contestées, mais aujourd'hui, nous avons encore eu des élections de gouverneurs. Mais élections, on peut y avoir makambo ebele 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 ebele. Yango wana tokobeta mpe masolo na bacombattant tokuti awa, et puis tokobeta so masolo ya discours ya chef de l'État par rapport ya eloko alobaki wana: on va déboulonner le système dictatorial. Et c'est une question qui énerve de l'autre côté ya FCC. On ne sait pas soki makambo yango ekokende ndenge nini, mais tokozwa un peu ba avis ya moko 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 moko, bameka mpe kopesela biso, parce que bango nde bapesaka pouvoir. Mariage FCC na CACH, est-ce que ekocontinue to ekocontinue te? Parce que bayokanaki bien, mais lelo oyo mwa moto eza kopela, toyebi te est-ce que mariage ekocontinue to ekocontinue te. Président Félix Tshisekedi Fatshi, est-ce que akodirige bien to akodirige bien te? Parce que na bainstitution nyonso eza kaka bato ya FCC, ba FCC. Toyebi te président Fatshi akosan sortir nde nini. Est-ce que akosalela kaka autorité na ye suprême to akoluka anégocier, abuka mpe mapeka? Parce que toyebi ke bapropos oyo ekoma obima wana eza bapropos mosusu, badéfi ya kanda. Yango bandeko na biso boza na ngambo wana, ensemble avec mon réalisateur, tozwa déjà baintervenant. Intervenant liboso oyo yaka. Bonjour papa. Bonjour ndeko. Ngai Josué Mpunga. Baluka boye, tala caméra. Ngai Josué Mpunga, yo nani? Ngai kombo na nga Papi Lolenge. Papi Lolenge. Ouais. Lelo tokiti awa tosolola na bino par rapport ya baactualité oyo eza kose passer na mboka na biso. Tu es sans ignorer que lelo soki ozotambola na nzela, bato ya camp mosusu wana bazo bozwi, bobimisi bade basénateur te, bobimisi bagouverneur te. Est ce que opesa bango raison te ke baza na quelque part bana raison ya koyebisa bino bongo mpo bokosan sortir ndenge nini? Parce que président Fatshi aotravaille na banani? Na bagouverneur babimi te, une seule province. Bokosan sortir ndenge? Papa, nasepeli makasi ndenge oyi na base. Nanu eloko na naloba ya motuya, yebake na nyonso oyo esalema, bazwi bagouverneur, bazwi basénateur, bazwi bato nyonso. Mpo na biso bato ya UDPS, oyo eza base, tobanga te, mpo toyebi na nyonso c'est le président qui chapeaute. Mpe président alobi boye, ye na gouvernement na ye to na mandat na ye, akosala te na bamiyibi, na bato oyo sango ekenda ya mabe. Eloko tobanga so eloko moko te, mpo toyebi ke système nde ezochapeauter nyonso. Mpo na kala basalaka système oyo ya Kabila nde bandaki koyiba, mais oyo ya biso eza système ya Fatshi. Yango tobanga eloko moko te, mpe n'importe bakosala, mpe n'importe oyo bango bakoluka babimisa na bamalisi na bango. Mais oyo biso toyebi ke régime oyo eza régime état de droit. Yango tobanga biso te eloko moko te. Omoni te ke président mpe akozala na erreur? Parce que makambo oyo akokaki kosolola yango na bango na kati ya bimisi yango na TV, alobi: nous allons déboulonner le système dictatorial. Omoni te ke par rapport ya mariage na bango, ifaki abomba yango kaka na kati kuna? Pourquoi abimisi yango boye? Eloko na koyebisa yo, mariage wana ekozala pe te. Nde toya boye, bango babika toya na coalition, bazwi bagouverneur nyonso. Seka biso toza na coalition, tomisa bata premier ministre, mpo tokomi na baninga déjà. Tobanga eloko moko te. Eyo naloba, bandeko ya Congo babanga eloko moko te, bazala motema pio, bayebaka président Fatshi aotambola lolenge na ye, le peuple d'abord. Jamais tokolinga bato bayiba, bato bakenda sanga mabe, basala mabe, jamais. Nalobaki yango na ebandeli, eza système nde chapeautaka nyonso. Sikoyo système oyo ya président na biso Fatshi ekosala ke mutu ata azalaki na mayele mabe, mais akosala mabe te, mpo nyonso baolandela yango. Et maintenant, par rapport à la réaction ya bato ya FCC lobi, basanganaki mpo batelemela maloba ya mokonzi ya mboka wana. Par rapport ya réaction wana, okoloba? Bon. Kotelemama bamokonzi elingi koloba ke baza anime na mauvaise foi nde esali bango bongo, mpo président alobi atangi kuma motu te, alobi ke akodeboulonne système ya mabe outi oleka. Soki bango bamoni mabe, seke baza anime na mauvaise foi. Mais bamata bakita, régime oyo eza régime oyo ekotambola malamu, oyo tokolinga te moto ayiba, mpo eza système oyo ya malamu oyo nanga bande yango wana. Voilà, merci. Bayimboka baza ebele, totambwisa micro. Papa na biso mpe ameka mpe kobakisa par rapport kaka ya makambo oyo ezoloba maloba maloba moto epeli entre FCC na CACH. Est ce que mariage yango ekocontinue kaka? Est ce que bosalaki choix ya mabe kopona partenaire lokola FCC? Te, choix eza nango ya mabe te. Le problème eza kaka biso nyonso toza kaka toujours na vision ya chef de l'État. Eza yango simple, eza problème te ke ya midi 14 toluka yango so ndeni te. Vision eza ya chef de l'État. So bakotravaille na biso, bakotravaille na vision ya chef de l'État, eza yango mabe te. Bino bomona yango mabe ndeni? Par rapport ya réaction ya bato ya FCC wana, to ntango président alobi on va déboulonner bango, bazongo bamona ndenge ya mabe, balobi que non, président akoya koloba bongo te, parce que bango mpe bazalaki bacorrupteur te, bazalaki mpe bato oyo ye ezokanisa wana te. Par rapport ya réaction wana, yo obini? Te, eza quelques personnes, tokogénéraliser bango te. Eza kaka quelques bato oyo bamonaki mabe. Soki basouvenir, bazongi nsima na mwa makanisi, na naza sûr avoir passation ya pouvoir esalama. Président sortant Joseph Kabila ayebisa bango nini? Bango nyonso to basadere na nsima ya vision ya chef de l'État actuel. Bongo bakomonaka mabe na ndeni? Ezango petit problème. Par rapport ya baélection esalamaki lobi, bagouverneur, UDPS une seule province. E sikoyo na bongo, sikoyo bodirige ndenge nini? Omoni teke président Fatshi akoéchouer na ye? Bon, FCC aprépare makambo na ye, tokoboya te. Toko biso tozalaki na combien? Tozalaki na 12 député, tobimi 12 sur 12, mais bavoix biso esali teke togagner. Eza yango dire te yaya, tokotravaille, tokotravaille. Merci beaucoup. Tokatisa na ngambo wana, tozwa bayimboka baza ebele, tozwa interview ya moko moko par rapport ya makambo oyo tozoyoka yoka, moto na FCC, moto na FCC, moto na CACH. Toyebi te mariage yango est ce que ekopersiste to mariage yango ekokatana. Na baki mpena mingimingi nakokita na base, tolobela, parce que base nini topesaki pouvoir. Base eza na droit, plein droit ya koagir ntango makambo ezotambola bien te. Ntango makambo ezotambola mpe bien, baapplaudisaka. Papa na biso aza awa, nayebi te so akopusana. Bonjour papa. Bonjour. Là, Josué Mpunga, tala caméra. Congolais. Congolais. Na komboni? Monsieur Roger Mpia. Papa Roger Mpia. Papa Roger Mpia. Lelo oyo tokiti na kati ya base awa, tomeka mpe kobeta masolo, parce que bino nde bopesaka pouvoir, bino nde boyebisaki président Fatshi a retiré signature na ye na Genève, bopesaki ye pouvoir. Et lelo mariage FCC CACH, est-ce que bosalaki mauvais choix ya kochoisir partenaire comme FCC? Mpo makambo ekomi ebele lelo oyo, so oleki na nzela, bayebisa bino bozwi, bozwi, boza na sénateur te, boza na bagouverneur te, bosuka ndenge nini par rapport ya mariage wana? Bon, merci beaucoup pour la question. Moi, je pense que jusque-là, biso toza koise na bonne foi. Nous savons qu'il n'y a pas deux présidents de la République. Il y a un seul président de la République qui est Félix Antoine Tshilombo. Alors le président, si vous le regardez trop bien, c'est quelqu'un qui est épris de paix. Aza moto oyo alingi kimia na kati ya mboka. Nos amis de FCC, oui. Tomoni ba élection ndenge esalami, on a applaudi, baza majorité. C'est sorti d'eux-mêmes, ya autorité morale na bango que non, nous allons coaliser. Ça veut dire pour nous, jusqu'au moment où je vous parle, nous prenons acte ya coalition ya biso na bandeko ya FCC. Malgré ce qui se passe sur le terrain, oyo toza komona, soki bango bazali na baagenda caché mpo na komettre le bateau dans la roue ya président de la République, les Français disent ceci: à malin, malin et demi. C'est-à-dire tozokende na bango. Jusque là, nous attendons bagouverneur esalemi, tozozela gouvernement etiama. Alors nous allons tester la bonne foi de nos amis du FCC. Jusque-là, baza ba partenaire na biso nde tozoloba, parce que tous nous allons voir les choses selon la direction, les directives du président de la République. La preuve en est qu'il a lancé les 100 jours. Vous voyez comment la capitale est en ébullition, même partout ailleurs. Alors, s'ils veulent venir pour empiéter. Les actions du président de la République, c'est en ce moment-là que nous allons user ce qu'on dit à malin, malin et demi. Analyse nini ozosala par rapport ya réaction ya FCC sur ba discours ya mokonzi ya mboka? Alobi: "Je vais déboulonner le système dictatorial." Bango basangani, balobi bongo te, batelemi maloba wana. Analyse nini okosala par rapport à réaction? En tout cas, bien aimé, merci pour la question. Moi, d'abord, ça me fait rire. Ça me fait rire parce que le mot déboulonner, d'abord, déboulonner, ça dit beaucoup. Nous pensons que biso tovandi na Kinshasa, tokoli na Kinshasa, tomoni barégime oyo nyonso ndenge ewiti koleka, et personne ne peut nous mentir parce que biso tovivre politique ya régime oyo eleki, un régime dictatorial où un opposant n'a pas la parole. C'est-à-dire, quand le président Félix dit qu'il va déboulonner, je me pose la question: pourquoi esali bango passe? Qui se sent piqué se mouche. C'est-à-dire quoi? Soki bango base sentir yango lésé, c'est-à-dire bango baza na logique wana kaka bamema président. Mais quand même mpe bazoloba bongo parce que mosusu na bakati ya bamasolo na bango basalaki baaccord wana, bayokanaki yango, biloko oyo président azoloba wana te, yango epesi bango maloba koloba. Bon, là, en tout cas, ça me fait encore rire. Et quand vous parlez des accords, je ne sais pas nani oyo akoki koleka na liboso lelo abrandir biso accord wana, parce que on entend souvent parler les accords, les accords, mais nous voulons aussi voir par hein, la réalité de ces accords, qu'on nous brandisse à la télé, que tout le monde voit qu'il y avait eu des accords, que le président a signé noir sur blanc qu'il y a ceci, cela. Mon cher ami, ça, ce sont de blou blou. Il n'y a pas d'accord. S'il y a des accords, les accords sont faits par des hommes. Il n'y a que des hommes qui peuvent aussi déboulonner les accords. Donc si Félix est président de la République, il est là maintenant à la tête du pays. Si les accords étaient à la contre du peuple d'abord. Proposition na yo eza nini par rapport ya mokonzi ya mboka? Okoyebisa nini mpo adirige lobi bien? Parce que lelo oyo na bainstitution nyonso eza kaka bango na bango FCC. Est ce que président Fatshi akoéchouer to akoéchouer te? Et proposition nini, soki aotala oyo, boyebisi ye: président, sala boye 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 mpo tobima na impasse oyo? Moi, je crois que le président ne doit pas échouer. Il n'a pas aussi le temps d'échouer. En Félix, je trouve un homme sage d'abord. Là, il faut le reconnaître. Le président Félix, ça c'est limbisa ngai. Moi, malgré que je suis combattant, je suis aussi un homme de Dieu. Bokonzi Félix, je vois que ça bokonzi ya Nzambe. Donc ça, c'est la sagesse de Salomon. Hein, Salomon azalaki tellement sage que mpona kodépartager bana mibale, basi mibale oyo bazalaki kowelela mwana wana. Pour notre président Félix, jusque là, c'est quelqu'un, soki olandi ye bien, aza koprôner paix, aza koprôner réconciliation. Biso tokoloba Félix ne peut pas échouer aussi longtemps qu'il a la base. Le peuple congolais, c'est la base de Félix. Bakendaki na Genève, s'il voulait commettre une erreur, la base a dit et il est à l'écoute de la base. Voilà pourquoi je vous dis qu'il ne saura jamais échouer. Sauf que bato balingi batia ba peau de banane wana. Ils se sont trompés d'adresse. Ils se sont trompés parce que toza na début. Félix n'a fait que 2 mois. Hein, 2 ou 3 mois seulement. Mais je vous dis, ceux qui croient qu'on doit continuer avec l'impunité, avec tout ce qui s'est passé à l'ancien régime, je leur donne plus ou moins 6 mois. Ils seront sévèrement déboulonnés. Donc, on déboulonner par un système wana. Ça, c'est clair et net. Il n'y a pas à mâcher les mots. Moi, par rapport à l'élection esalamaki lobi, opposition ndeni eleki bien toko bodéclarer lelo te? Bon, baélection elekani nango, mais toyoki mwa bazone mosusu baombrage ezalaki ebele. Oyo eleki, si c'est vraiment la volonté du peuple qui s'est exprimée parmi hein, les grands électeurs, problème eza te. Biso toyebi que gouvernorat sont des gouverneurs de qui? De Félix, hein? Mais bien sûr, les 26 provinces, ce sont les 26 provinces de la République démocratique du Congo. Et il y a pour autorité suprême qui? Félix. Papa, ozala ya Lamuka, ozala ya FCC, ozala ya nini, nous, amen, nous serons là pour suivre ce que Félix va dire. N'oubliez pas que ce costume qui a été taillé à la mesure d'un individu, cette fois-ci Félix alati yango. Donc, ce qui s'est fait hier, Félix aza na bokonzi wana, lisez la constitution. Le gouverneur qui va marcher à la contre de la population sera déboulonné. Mais Roger Nsingi lelo aza wapi? Il est déboulonné, non? Je vous remercie. Voilà, tozwa bayimboka misusu ata mwa deux réalisateur nanga sanga sine toloba loba awa micro yango oyo balobi zanga nyonso ozala na base, zanga nyonso oza na base, base aloba. Bonjour ndeko. Boye, bonjour papa. Ngai Josué Mpunga, yo nani? Oh, monsieur Doudou. Monsieur Doudou, tozobeta masolo ya moto tozopela entre FCC na Cash. Mariage na bino. FCC aponaki partenaire ya mabe to aponaki partenaire ya malamu? Bon, FCC aponaki jamais partenaire ya mabe. Cash jamais aponaki partenaire ya mabe, sauf que FCC azalaki na mayele ya mabe. Mais FCC, il faut comprendre que biso toza plus sage koleka bango. FCC, il faut comprendre que le président Félix aza d'abord premièrement combattant. UDPS esali lutte il y a 37 ans. Lutte oyo tosalaki mpona koinstaurer état de droit, lutte oyo tosalaki mpona koinstaurer démocratie, ezalaki lutte te ya dictature, ezalaki lutte te ya bantu valeur, ezalaki lutte te donc ya makambo ya bosoto oyo FCC ezokosala. Biso tocomprendre mayele oyo ya mabe FCC azalaki nango. Baloba na lopoto, l'homme prudent voit le mal de loin et se cache. Donc ntango babandaki koleka na télévision, bazoba coalition, coalition, parce que na connaissance na ngai, loba ke na me trompe, coalition elingi koloba bino nyonso bokomi moto moko. Sikoyo wana eza cohabitation to coalition? Bon, wana ekomi cohabitation, eza lisusu coalition te, parce que si réellement ezalaki coalition, FCC elingaki kosala te oyo bango basali. Lokola bango balobaki coalition, mais toye komona makambo euti oleka d'abord na baassemblée provinciale, bazwi presque 21 présidence ya assemblée provinciale. Toye kokanisa na bon na bagouverneur, peut-être boyokani bomoko ekoki kozala, même bêtise eyo kose répéter. Tocomprendre ke FCC ezalaki na mayele mabe. Eloko nakoki korépondre yo yango wana. Mais na bainstitution nyonso oyo ya mboka na biso, Sénat, assemblée provinciale, assemblée nationale et puis na baprovince nyonso, eza kaka bango na bango FCC. Non. Président Fatshi akosan sortir ndenge? Papa, kobanga na yo te. Constitution ezoloba boye: le chef de l'État est le garant de la nation, il assure le bon fonctionnement des institutions. C'est le chef de l'État qui nomme et c'est le chef de l'État qui révoque. Ça veut dire quoi? Ndeko auti koloba vanga, alobi RDC eza na 26 provinces, toutes les 26 provinces ezobele na président moko. Bagouverneur oyo bauti kobima, soi-disant baza ya FCC, non, baza ya République démocratique du Congo. Soki FCC eza plate forme, je ne sais pas moi, électorale ou regroupement politique, mais ils doivent savoir que bango nyonso bazo kotravailler mpo bamettre en application projet de société ya chef de l'État. Yango wana président, ntango akendaki États-Unis, alobaki: «Je vais rentrer au pays déboulonner le système dictatorial.» Na terme oyo président a utilisé, epesi bango liboma, bakomi koloba bilobaloba. Le président n'avait pas cité le nom de quelqu'un. Et puis quand il est arrivé, il a très bien expliqué. Alobi déboulonner eza individu te, mais eza juste baméthode, parce que régime passé ezalaki basé na baantivaleur, régime passé ezalaki basé na bacorruption, régime passé ezalaki basé na batuerie, baarrestation, kokanga bato, disons inutilement mpo na baopinion politique et tout consort. Yango chef de l'État abaki ndenge nga na ye na régime na nga, makambo wana ekoleka te. Epesi bango liboma, bakomi koloba bilobaloba na bango. Baprofesseur soi-disant ya université, ils ont été incapables ya koexpliquer ou kocomprendre makanisi oyo président azalaki nango. Mais tour bodéclarer corruption te, makambo eleki bien. Bon, todéclarer corruption te parce que effectivement bango baa majoritaire. Tocomprendre direct parce que badéputé neti na Kinshasa, tozali na 12 députés provinciaux, bango nyonso bavote Laurent Batumona. Nous avons compris que réellement 12 na biso batosi mot d'ordre ya parti. Comme bango bazalaki majoritaire, surtout na Kinshasa, na ndambu ya bato ya Lamuka oyo bapesaki bango bavoix, nde esaliki Ngobila abima. Voilà, merci. Nakanisaki bacombattant bakomarcher parce que bazwi na bango lelo te kaka province moko, mais makambo eza nango bien. Papa na biso, mbote. Mbote mingi, papa. Nga Josué Mpunga, yo nani? Nga Ema Chibui. Par rapport ya moto ezopela. Par rapport ya moto ezopela na entre FCC na Cash, est-ce que Cash aponaki mauvais partenaire ozala na ye? Est-ce que président de la République abuki mibeko te par rapport baccord basalaka bango na bango na Kinga Kati? Merci beaucoup. D'abord, il faut na rectifier le moko. Président tiala okende na Kinga Kati te mpo basala baccord. Ezali biloko bakutani, basololi na mutu, biloko mo verbal, bapesani baconfiance mutuelle. Mais parmi na baconfiance mutuelle, mutu mosusu akozala imbécile to voyou, abungisi na ye confiance mutuelle wana, abandi osala buzoba, oubliant que tosi toyokanaki awa ke tokotambola boye ngai na yo, parce que moto alobaki likambo ya coalition euti na président Fatshi te, ezalaki Kabila. Le 23 janvier, na discours de revoir na ye, ye nde abimisaki nkombo ya tokocohabiter, tokocoaliser. Ye eza bamo na ye, tu vois un peu, ezalaki na biso te. Biso tosepeli lokola alobi boye, bato basombaki ebele baprovision, croyant ke ekoyinda na kati ya Kinshasa. Surtout baprovision wana etula. Suite ya baprovision na kotula, tobi non, quand même awa asala eloko ya malonga, yango tobengi ye partenaire. Mais kobenga wana ekomi neti lisumu, ozo comprendre? Lokola ekomi lisumu, biso il faut totala bango na babonne volonté, na babonne foi. Totrouve ke na terrain wana babonne foi wana eza te. Eza te na nini? Ntango biso tozoganga ole, bango bacomprendre awa eza boye, ngai na yo lokola toyokani na tozocoaliser, tokomi neti liloba moko. Eza su na nombre numérique te, eza likambo ngai na yo tokomi bo moko. Awa yo okozwa kuna, ngai nakozwa awa, yo okozwa kuna, ngai nakozwa. Oyo eloko wana esalama, esalami te. Nous avions compris que bato bazali na bango ya mauvaise foi. Lokola baa na mauvaise foi, biso tokotika te, tovandi kimia. Mais tosepeli kaka mpo bazoloba coalition. Lokola bango bacoalition, biso toya machine ya politique. Biso UDPS tokolakisa bango ke bino boya bamalin, mais biso mpe toya na haut niveau politique. Nde sikoyo biso tokozwa politique, totie sikoyo na terrain. Alors tant toza politique na terrain, bino nde bokocomprendre baréalité ya politique. Et oui, baoyo nyonso bazalaki wana, c'était des analphabètes politiques. Voilà, analyse nini osala par rapport ya discours ya chef de l'État oyo ezalaki contesté na bato ya FCC? Président lobi on va déboulonner le système dictatorial. Bon, bajour na ndenge mabe, non, il y a pas eu de dictateur na mboka na biso. Badémentir yango, bawi président asalaki mabe ndenge aprononçaki discours wana. Analyse nini osali par rapport ya réaction bato ya FCC? Tosepeli nango makasi, parce que bawanganaki ke Kabila aza dictateur te, azalaka mpe dictateur te. Mais lokola bango bawangani, nzoka ntango tolobi mpe boye, totanga nkombo te, bazwiki pelekesi, elingi olakisake te réellement régime na bango ezalaki dictatorial. Sikoyo lokola po mona kodéboulonner, biso banyango lelo te, tolobaki lobi déracine, lelo tochange kaka, tobengi déboulonner. Tozalaka na ligne moko wana, po mokonzi alobaki bien, akotrahir jamais lutte ya Etienne Tshisekedi. Toza toujours na schéma wana. Bango bakitisa motema. Oyo nyonso ayebi ayibaki, abomaki, akanisa te akovanda kimia na mboka oyo. Prison tozobongisela nde bango, prison eza mpo na bango. Bakokɔta nde prison mpo balapa, elapisa kaka bango te, na biso mpe tozokɔta na pouvoir, tozwa leçon ke mbongo ya leta eza ya leta. Soki nakanisi mbongo ya leta eza poche na ngai, eza confusion. Eloko wana il faut esila biso. Alors mpo esila biso, yango wana azobanda kogogola ndenge wana. Nazoyebisa bacongolais nyonso, président sa apesi feu vert, alobi boye, ye akofunda Kabila te, ana na problème te. Oyo nyonso aza na dossier oyo Kabila abomaki boye, abotolaki boye, abotolaki boye, nzela efongwami. Kende mbangu na badocument na yo epai ya procureur, okomona so bakokanga Kabila te. Eza mpasi na oyo nyonso ayiba, aboma, abotola mwasi ya moto, asala boye, nde eza mpasi. Alors lokola biso toyebi ke toza polele, maboko pembe, toza na kimia makasi, mpo yo na ngai nde tokopema, tokomela mai ya pio. Mais bango oyo yo banda omona bango mutu pamba, bango bamonako zero. Bango nde bazoluka nzela ya kobatama. Alobi ntango mosusu baya obomba bango, nde eloko toregretter. Je vous remercie. Voilà, merci. Tokomi na suka ya émission na biso. Ya koloba ezalaki tellement ebele, mais minutes na biso esali biso défaut. Tokokitaka kaka awa na base, parce que balobi zanga nyonso, mais ezala na base. Base nde epesaki pouvoir, base eza na droit ya koloba. Vraiment nga mingi ya koloba so eza te. Banimero eza wana, baréaction na bino to nango mposa. Benga biso, pesa biso basuggestion na yo, baremarque na yo, esala biso bien. Mais soki makambo ya koloba ezali, toko. Tokokita mpe kaka awa na base awa, tokoloba zanga nyonso, mais ezala na base. Napesi bino nyonso mbote oyo bolandaki biso. Trésor Gambol, nayebi ki oza branché, ozolanda biso. Salutation na yo et puis salutation na président Gilles Makofu, mokonzi na bango nyonso, bacombattant nyonso na kati ya Allemagne wana ekoki toujours. Napesi bino bambote ya troupe. Ma Annette Malidina, comprenez que nous sommes en direct mpo bato maloba eza ebele awa. Mais mpo na ngai, na suki na bino awa lelo. Rendez-vous na biso ezwami na mikolo ezali koya na makambo mosusu. Merci.